Kin Live, magazine proche du Kinois. Kin Live, la vie à Kin. Mbote bandeko balandi pe matondo akopona Kin Live bansango na mokuse yango yo procureur général pe ya cour ya cassation azali koluka na bokasi nyonso ba évadé ya centre pénitentiaire ya rééducation ya Makala na tina wana apesi mitindo ya koluka ba évadé nyonso commissariat général ya police nationale congolaise pe ezali saisi na tina wana na Sénat, bureau Sama Lukonde Kenge bina kopesa charroi automobile na personnel ou yambami malamu na basali au congé Assemblée nationale Vital Kamerhe oazena mobembo na mboka Paris asalaki visite na ambassade école Congo démocratique na France wapi apesi longonya na ambassadeur Emile Ngoïka Songo lolenge a rénové bâtiment ya ambassade ya école Congo démocratique na Paris. Simako contrôleur ville ya Kinshasa école RDC Afrique pe mokili toyaka liboso na bino pour l'hôtel Saman se tokutana kinango ignorance à la terre moko na moko ayeba boko be masolo de tolobi Kin Live magazine proche des Kinois. Kin Live, magazine proche du Kinois. Kin Live, la vie à Kin. Mbote Kinshasa ba papa maman bana Kina propre matondo na fidélité bozali kokoba kotalisa na Kin Live. Édition lelo ekofungwama na bansango oyo. Procureur général pe ya cour ya cassation firmé Vonde Mambu azali koluka na makasi penza ba évadé ya boloko ya Makala na ntina wana asili kopesa mitindo pona kolukisa bango na nzela ya mokanda asili kokomela mokambi ya police nekolo Congo démocratique firmé Vonde Mambu atalisi ete ba information azali na yango etalisi ete ba évadé ya prison ya Makala ndakisa Ifombo Ingeya Moïse alias Chululu Kagame condamné na peine de mort na tribunal ya grande instance ya Kinkole pour la association de malfaiteurs na juillet 2024 pe azalaki condamné lisusu le 10 octobre 2024 oyo na même juridiction pour la tentative ya meurtre, extorsion pe évasion ya ba détenu. Mokangami Mosusu ezali Kabamba Manzanza Blaise, magistrat condamné na 36 mois ya servitude pénale principale na janvier 2024, oyo alandela makipe na cassation na avril moleki pour na torture ya elenge mwasi, oyo ba image etambolaki na ba réseaux sociaux na koyoka procureur ya cour ya cassation emonisami ete na baposo misatu oyo eleki na engumba mokonzi Kinshasa muyibi extorsion to kobotola bato biloko na makasi na maboko to na nzela ya minduki emati lisusu makasi koleka likambo oyo ezali attentat na bavies humaine talati na pesi mitindo po na kolukisa na bokasi nyonso ba évadé ya boloko. Na mobembo ya mosala na Paris mokonzi Assemblée nationale professeur Vital Kamerhe asalaki visite na ambassade école Congo démocratique na France wapi apesi longonya na ambassadeur Emile Ngoïka Songo lolenge a rénové bâtiment ya ambassade ya RDC. Wana ye ko profiter na mobembo na ye na capitale française mokonzi Assemblée nationale Vital Kamerhe ayebaki ko visiter ambassade école Congo démocratique na France et zomi na numéro 32 cour Albert 1er 75008 Paris. Bâtiment oyo esili kozala réhabilité na lisungi ya mokonzi ya mboka Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo. Mokonzi Assemblée nationale professeur Vital Kamerhe ayambamaki na bokomi na ye na ambassadeur Emile Ngoïka Songo basali ya ambassade pe ba députés nationaux o bazali na délégation na ye ndakisa rapporteur Jacques Njoli, Dorothée Madia, Patrick Mouniomo, Adèle Bazizane pe Guy Mafuta. Sima maloba ya boyambi ambassadeur Emile Ngoïka Songo, mokonzi Assemblée nationale akumisaki musala kitoko esalemi na mukambi ya mission diplomatique congolaise na France. Sima ya masolo, Emile Ngoïka Songo atambusaki mobianga minaye ya lokumu na ba différents locaux ya bâtiment o ezali kosala lokumu ya mission diplomatique congolaise na France. Wapi ba bureau ebele elati elamba ya sika. Nous sommes fiers de voir que la République démocratique du Congo est très bien représentée ici en France. C'est un bijou, en effet. On n'a pas de complexe vis-à-vis de qui que ce soit quand on entre dans ce bâtiment. On se croit réellement en France avec la décoration française.
na esengo ya komona mokonzi ya deuxième institution ya mboka ko visiter bango basali ya ambassade ekolo Congo démocratique na France basanganaki na ambassadeur Emile Ngoïka Songo pour kokanga photo ya famille na président Vital Kamerhe. Tolobi Thibaut Koyoka. Totikala na basango Assemblée nationale, président Vital Kamerhe yambamaki na homologue na ya mboka France Yael Braun-Pivet na mutu ya délégation ya ba député congolais mokonzi Assemblée nationale asengaki implication ya mboka France na boluki kimia na ekolo Congo démocratique, premier pays francophone. Na bokomi na ye na palais de Bourdon na Paris, mokonzi Assemblée nationale ekolo Congo démocratique Vital Kamerhe ayambamaki na lokumu ekoka na Yael Braun-Pivet, mokonzi Assemblée nationale ya mboka France na bokutani oyo masolo ya ndenge na ndenge betamaki kati na yango mambi matali vision stratégique commune na partenariat économique ya sika kati na bikolo nyonso mibale, intervention humanitaire ya France pour na ba victime ya bitumba na Nord Kivu pe Ituri na réhabilitation ya ba relation parlementaire pe bokelami ya groupe d'amitié na ya mosala kati na ba parlement nyonso mibale. Na koyoka rapporteur Jacques Njoli oazali na délégation congolaise, mokonzi Assemblée nationale professeur Vital Kamerhe asengi implication active ya France na boloki ya bozongi ya kimia na ekolo Congo démocratique o ezali pays francophone ya Yambo. Le fond de notre séance de travail a tourné d'abord sur la nécessité de construire un partenariat stratégique entre la France et la République démocratique du Congo. Pour le président de l'Assemblée nationale, le peuple congolais ne sent pas suffisamment l'appui de la France pour un pays le plus important de la francophonie. Sur le plan de l'implication de la France dans la dynamique de la gouvernance économique, de relations diplomatiques, la France doit améliorer. Ça passe notamment par l'appui sans équilibrisme de la France à la situation qui se passe en République démocratique du Congo. La condamnation sans embâche de l'agression dont nous sommes victimes de la part du Rwanda. Mokonzi Assemblée nationale ekolo Congo démocratique Vital Kamerhe abetisete na esika ya mutuya ekolo Congo RDC sengeli kozwa na masolo ya ba pays francophone kotala motango ya batu oazali na yango pe ezeli kokoba komata esika yango esengeli na considération ya bokeseni na mboka France na likambo etali bokengi na Grand Lac koyebaka ete ekolo Congo démocratique ebundisa misolo na Rwanda. Tolobi Thibaut Koyoka. Na Sénat, président Yasuku Alikolo Jean-Michel Sama Lukonde Kenge asili kopesa charroi automobile na basali ya institution oyo ekolo Congo démocratique. Geste ya numéro 1 ya Sénat et yambami malamu na basali ya Sénat. Kin Live, magazine proche du Kinois. Kin Live, la vie à Kin. Kufa ya Alexandra elenge mwasi ya 21 ans oyo nzoto ezanga bomo emonanaki na ebale mokonzi ya mboka Félix Tshisekedi Tshilombo asengi ba enquête esalema na tina koyeba nini ememi elenge étudiante oyo na liwa atalisaki yango na boyambami ya mama moboti ya Alexandra. Lokola ba Congolais nyonso nsango ya Alexandra Martine Diengo Lumbai, étudiante congolaise ya 21 ans na université ya Trois-Rivières na Québec, oyo abungaki poso moleki pe sima mikolo, nzoto ezanga bomo yemonanaki na rivière to ebale ya moke na mboka Canada, mokonzi ya mboka Félix Tshisekedi pe molonga na ye Denis Nyakero Tshisekedi, batungisami pe lokola na nsango ya pasi oyo, na tina ya kotalisa soutien na bango pe compassion ya mboka mobimba, na baboti ya Alexandra, couple Tshisekedi, e yambaki mama moboti ya Mowei o atungisami makasi ya kobungisa mwana na lolenge wana. Libanda ya pasi o ezali na mitema, mokonzi ya mboka asengi ete ba enquête ya malonga esalema pona koyeba nini ememaki Alexandra na liwa. Coordinatrice ya service spécialisé ya mokonzi ya mboka o azali na mukumba ya bilenge pe violence faite à la femme, Chantal Yelo Molop oyo amemaki mama moboti ya Alexandra pene ya mokonzi ya mboka
atalisi ete tata mokonzi ekolo alaki kopesa maboko na mabongisami nyonso na ntina ete pole emonana. Le président de la République a dit qu'il va appuyer tous les processus parce qu'il faut mener l'enquête et que justice soit faite. Le président est vraiment, il sait qu'on ne peut pas toucher un seul Congolais. Lui-même, il a déjà dit, on ne touche pas aux Congolais. Tant qu'il est là, on ne touche pas aux Congolais. Alors, nous allons faire les démarches. Les démarches ont déjà commencé avec l'ambassade du Canada, ici en RDC, avec le ministère des Affaires étrangères pour que la famille puisse aller voir le corps et continuer à mener l'enquête. Mais pour cela, nous sommes tellement contents d'avoir l'appui du président de la République et celui de la première dame. Le président, notre chef d'État, a dit qu'on doit continuer, qu'on doit mettre des avocats sur place, qu'on doit appuyer, on doit parler au Parlement canadien, qu'on doit rencontrer les élus canadiens. On doit aller plus loin dans l'enquête. Appui à couple présidentiel et petit réconfort moral na libota ya Alexandra Tolobi Tibokoyoka. Totikala kaka na présidence de la République, mokonzi ya mboka Félix Tshisekedi Tshilombo ayambaki ambassadeur ya Russie Alexis Sentebov ayaki kopesa ye mbote ya suka pe kosala évaluation ya relation diplomatique RDC Russie. Sima kolekisa seta ya mosala ambassadeur ya Russie na ekolo Congo démocratique o akomaki Kinshasa na octobre 2017 akomi na suka etinda na ye na mabele ekolo Congo démocratique. Na boyambami na ye na mokonzi ya mboka Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo, Alexis Sentebov ayaki kopesa mbote ya suka na mokonzi ya mboka pe kosala évaluation ya relation diplomatique kati na ekolo Congo démocratique pe Russie. Na libaku oyo, diplomate russe atalisi na mokonzi ya mboka ba projet o ezali en cours na domaine agricole, ya culture pe ya enseignement. Je suis arrivé au Congo le 10 octobre 2017 et je quitte le Congo le 10 octobre 2024. Et donc on a échangé avec le chef de l'État sur les perspectives des relations russes-congolaises. Et moi je viens d'informer son Excellence Monsieur le Président des projets qui sont en cours d'être réalisés. En plus, j'ai remercié le chef de l'État pour son implication personnelle dans le développement des relations entre nos deux pays. C'est grâce à lui qu'on a pu réaliser pas mal de projets entre nos deux pays et c'était lui qui a rencontré premièrement dans l'histoire de nos relations bilatérales le chef de notre État, le président Vladimir Poutine, c'était en 2019 à Sochi. Accrédité le 10 octobre 2017 na RDC, Alexis Sentebov a komisi boyokani malamu kati na mboka na ye pe Congo Kinshasa oyo atiki na octobre 2024. Tolobi Tibokoyoka. Sima ya etuka ya Okatanga, ministre d'État ya Justice Constant Mutamba azali kobika na Lualaba na ville ya Kolwezi asololaki na gouverneur Fifi Masuka abimisaki bakangami ya boloko ya Dilala pe ayebaki na koyoka population na cadre ya consultation populaire. Naliyangani ya mosala na gouverneur ya Lualaba nde ministre d'État ya Justice Constant Mutamba abandaki mokolo na Fifi Masuka saini balobelaki mambi ya ndenge na ndenge kati na yango spoliation ya baterrain belé, opération ya désengorgement ya boloko ya Dilala, ba réforme ministère ya justice et kotisi, pe likambo ya bancarisation ya ba frais ya justice. Également question de pouvoir identifier tous les cas des tracasseries dont sont victimes les sociétés minières, mais aussi les populations du Grand Katanga, et en particulier du Lualaba. Nous allons identifier les difficultés liées aux saisies intempestives des comptes, aux exécutions barbares et intempestives de certaines décisions de justice contre les opérateurs économiques, contre les opérateurs miniers, les envahissements dont sont victimes des sites des opérateurs miniers par des hommes en uniforme, des cas de spoliation des biens. Kolongwa gouvernorat Constant Mutamba
ayambamaki na esengo na bakangami ya boloko ya Dilala wapi akendaki kokoba programme ya désengorgement ya prison. Sur place, ministre ya justice pe garde des sceaux apesaki bonsomi na 9 prisonniers pe arapelaki na bakangami nyonso vision ya mokonzi ya mboka Félix Tshisekedi ya kokomisa baboloko ekolo Congo démocratique malamu esika wapi bakangami bakobika na bakondition sengeli. Ministre akwake mukulibere bantu bila étudier kuanalyser kufunda madossier fulani ya muntu moya kwa moya. Na place de la poste ya Kolwezi nde Constant Mutamba asukisaki mosala ya mokolo na consultation populaire lolenge ya koyeba na source ba problème ya ba congolais. Fini la justice des plus forts. Mkubwa ya nchi baba Félix Tshisekedi yenjo na famu mpike mikono parce que ndo alinome mie. Kolandisama na ba état généraux ya justice, ministre d'État Constant Mutamba a commissi ba problème ya ba congolais etumba na ye ya mikolo nyonso. Tolobi Tiboko Yoka. Commissariat provincial ya police ville ya Kinshasa ebandi opération ya kokanga ba vagabond na babalabala minene ya capitale. Commissaire divisionnaire adjoint Blaise Kilimbalimba a lancé ba opération yemoko na boulevard du 30 juin. Kasi Yambo akambaki liyangani ya commandement na ba commandant ya ba unité ya police ville ya Kinshasa nyonso. Sima ya réhabilitation na ye na mutu ya police Ngumba Mokonzi Kinshasa, commissaire divisionnaire adjoint Blaise Kilimbalimba Mbula akambaki liyangani ya commandement ya Yambo vendredi 12 octobre 2024 wapi apesaki ba directive ya Sika pour kobundisa insécurité au matina capitale na likambo etali insuffisance ya effectif ya ba policier numéro 1 ya police na Kinshasa apesaki mitindo na ba commandant ya ko retirer ba élément na bango o bazali na détachement illégal kobanda lelo bulletin ya service nyonso ekozala parafé na commandant ya groupe ya protection ya ba institution na ba haute personnalité PIHP signé na commissaire provincial. Libanda ya kolobela likambo ya insécurité liyangani o ezalaki libaku pona commandant ya police na ville ya Kinshasa ya kopesa mitindo ya mosala lokola intensification to komatisa ba patrouille mbala na mbala na bisika o eponami kasi esengeli ba policier ba bongo la bizaleli pamba te bazali na etinda ya kokokisa o ezali kobate la population. Sima ya ba orientation epesamaki na ba commandant ya ba différentes unités. Blaise Mbula Kilimbalimba ayebaki na kolancer yemoko na boulevard du 30 juin opération ya kokanga ba vakabo nyonso na babalabala ya minene. Bamandian pe ba vakabo ya ndenge na ndenge bachamaki maboko. Opération Oyo ekotambola elongo na lutte contre incivisme routier. Non, tu vas à la police. Na lolenge Oyo, ba mituka etambola kana sens contraire pe oyebomba ka ba plaque ya immatriculation ezalaki interpellé. Tolobi Tiboko Yoka. Commandant ya service national général-major Kasongo Kabwik apesaki na kombo ya mokonzi ya mboka Félix Tshisekedi baba na Institut national ya bâtiment pe travaux publics INBTP likambo oyo yambamaki malamu na ba étudiant pe na directeur général ya INBTP. Étudiant mon côté a kolanda lisusu cours ya kotelema to likolo ya brique. Détermination ya mokonzi ya mboka ya kopesa ba condition malamu na ba ekolo Congo démocratique ezali kolata nzoto kolala kolamuka na service national. Na lolenge oyo commandant ya service national général-major Kasongo Kabwik apesaki lokola na ba institut supérieur pe ba université mosusu baban 200 mokoka vendredi na institut national ya bâtiment pe travaux publics INBTP na Mukuse. Na milulu elengelamaki na misu ya bakambi ya etelo oyo ya likolo pe ba étudiant commandant ya service national atalisaki volonté ya mokonzi ya mboka oyo alingi bana ya Congo démocratique batanga na ba condition esengeli. Wana ye kopesa symboliquement baban na Dr Cédric Chibango, directeur général ya UNBTP, général-major Kasongo Kabwik asengaki ye a disponibiliser ba étudiant
bazala na délégation na ye na tango wa ko visiter ba chantier po balata nationalisme bakoma ba bâtisseur de la nation. Beko pesa baba na yembe. Wana musala na biso. Musala ba bâtisseur. Tokutani awa bâtisseur na bâtisseur. Bâtisseur ya INBTP na bâtisseur de la nation. Tusengi na ba bâtisseur ya INBTP. Na bâtissa moi dose ya patriotisme, nationalisme, bango pe bakoma bâtisseur de la nation. Déjà cet effet toyokani na monsieur le directeur général. Tokobanda pour travailler ensemble. Pour l'instant, déjà nous 15 finalistes. Là, nous avons un stage dans le bâtiment de Zotonga. Il y a 48 heures qu'il y a une instruction et pas mon président. Il faudrait tripler la cadence de la production. Il y a parce que nous avons besoin de casse dans la Kinshasa. Donc, nous comptons passer à une capacité de production de 3 000 4 000 bancs le mois dans la ville de Kinshasa. Directeur général ya UNBTP akumisaki mosala oyo esalemi na bato ya mobulu ya kala to bakuluna oyo na encadrement ya commandant en service national bakomi bato na ntina. Mon général, laissez-moi vous dire que le Congo n'a plus besoin des gens qui ne savent que parler, mais a plutôt besoin des gens qui savent faire. Et aujourd'hui, c'est à travers votre savoir-faire que la promesse faite à mon prédécesseur se réalise. Commandant et service national général-major Kasongo Kabouik atal si ete na mitindo ya mokonzi ya mboka production ya baban na usine ya Ntsele ekokoma 2000 bancs par mois po bosenga ezali mingi na ba etelo ya likolo kaka te kasi na ba école primaire pe secondaire pe lokola service national elingi kofungola misala na ye na ba province nyonso ekolo Congo démocratique. Tolobi Tiboko Yoka. Promoteur ya complexe scolaire Mama Pemba honorable Néron Mbungu asalaki visite surprise na école moderne oyo ezwami na commune ya Kisenso libanda ya kolandela misala asalaki kopesa bilamba ya misala na ba enseignant koleka motango ya 150. Kolandela bokoti na misala ya ba instruction na ye pe botosi ya règlement d'ordre intérieur ya complexe scolaire Mama Pemba ezali kati ya objectif ya visite surprise ya patron ya école moderne o ya fondation Néron Mbungu na bokomi na ye honorable Néron Mbungu amonaki baboti o bazalaki kotika bana ya maternelle na retard ezala misusu ya école primaire oyo azangaki te ko rappeler mibeko ya école o esengeli etosama noki te bitumbu epesama. Pona promoteur ya complexe scolaire Mama Pemba devise ya école o ezali discipline et travail pe réussite po ekokisama esengeli bayekoli bakoma na ngonga elamu na école balanda ba leçon na bokebi ekopesa makoki balunga. Honorable Néron Mbungu asalaki pe visite pona komona lolenge malakisi zali kopesa mela bana pendenge bana bazali ko se comporter na ngonga ya malakisi. Yambo a visité bâtiment ya sika patron ya école moderne oyo ezomi na commune ya Kisenso ayebaki na kopesa na libaku oyo bilamba ya musala na plus de 150 enseignants po bazala peto lokola ye moko tango bazali kotangisa likambo oyo eyambami na esengo na balakisi ya complexe scolaire Mama Pemba. Tozongisi matondi na mokonzi na biso son excellence Néron Mbungu fuma banga moyo na kopense na biso balakisi bilamba na biso tango tozosala musala tozotangisa tobeba te vraiment biso azangisa biso maloba po ezelo moko inattendu on ne savait même pas que akokaki kosala biso surprise oyo ayeli biso bilamba oyo biso nyonso toza plus ou moins 150 mata nayebi te soki baekole mosusu baza na bateni akende kopesaka bango na bapromoteur na mais biso vraiment excellent po toprotege bilamba na biso mpona bapoussière te yango tokolata boye po tozala mpe propre ye alingaka batravailleur na ye bazala propre boye ba ete yambo ya nyonso mfumu abanga moyo aparticipaki na culte scolaire wapi mote alobelaki mission ya Yesu Kristo na mokili oyo ezali kolongola masumu na libaku oyo apesi pe longoni ya honorable Néron Mbungu oyo apesa esika ya motuya na losambo na école na ye pamboli présence ya excellence Néron Mbungu fondateur visionnaire un grand visionnaire vraiment Nzambe à soutenir ye na makambo nyonso ali kosala. Cela n'est pas donné à toutes les écoles mais Mbungu apesi portion ya Nzambe
na kati na école na ye. Déterminé à komona bilenge kokoma bato ya motuya, honorable Nero Mbungu abengaki balakisi ya kokoba na série na mosala pambate bakambi ya mboka Congo démocratique ya lobby o bazali na oisika basengeli na formation ya malonga. Tolobi Tiboko Yoka. Olingi kobembuka na mikili ya poto, agence de voyage Tour du Monde Service et pesi bino makoki na nzela ya promotion spéciale na $800 ya pamba ozwi visa. Kaka ndenge baibatalela Nzambe bayokisamaka soni te, ba congolaise na ba congolais oyo balukaka visa na nzela ya agence de voyage Tour du Monde Service bamonaka mikili ya poto na facilité. Lokola ba expert na mambi matali ba démarche ya kozwa visa, mayele na expertise ya TMS et pesi ba kinoise na ba kinois en particulier pe ba congolais en général et belé ba visa ya kokende na Canada, États-Unis, Europe n'espace Schengen pe bipai na bipai. Lokola na Tour du Monde Service ezalaka un coup une flamme. Charlène Banza o asalaki confiance na TMS azui visa na ye ya Canada ndenge bozali komona na bilili. Bomo meseno ngulu ya kapela pentaba eliamaki sans plaignant lolenge ya kopesa Kinshasa au revoir. Ngapi na salaki confiance ya moto komia. Donc c'est sûr, c'est vrai. Lokola TMS asukisaka ba démarche na nzela te, Charlène Banza azalaki accompagné na ba équipe ya TMS na aéroport ya Njili. Wapi azoki mpepo pona kokende Canada. Tala ye na Montréal, bisengo na bisengo. TMS toujours. Canada tomona ni basali musala kitoko makasi. Moto akosa yote ndeko, adresse ya kozwa visa na facilité ezali kaka Tour du Monde Service. Méga promo fin d'année ezali na $800 ya pamba okei mikili ya poto na pete. Tozali na numéro 5151 ya balabala Kasavubu, quartier Matonge 1 na commune ya Kalamu, référence Carrefour des Jeunes. Kasi po na ba réseaux sociaux, landa TMS na page certifiée po ba dongolo misu o bazali ko pola ebele a 0 ba komi ko sala nyamu kino na ba page Facebook. Ba komela paiement na TMS visa nde visa. Tolobi Tiboko Yoka. Kin Live, magazine proche du Kinois. Kin Live, la vie à Kin. Magazine Kin Live Suki Awa, tozalaki na sengo ko présenter bino ango na kombo ya équipe technique rédactionnelle. Totondi bino botondi sima caméra zalaki Fabrice Bengo. Botikala na kima na mbota na bino Kin Live ezali kokoba. Kin Live, magazine proche du Kinois. Kin Live, la vie à Kin.